Moneke o. Mwalomi na noi bobele o. Mwalomi na noi bobele o. Mbote, mbote balandi ya Cinéma du Congo, balandi ya télévision HD La Congolaise TV. Pourquoi papa yo mpe mama na biso Espérance Ebongo, mama, bambote na yo. Napesi mpe mbote na ngai na cordon na ngai Ramises Ekombo, place azali. Bambote na yo papa, napesi yo bambote. Oyo ezali émission na biso Cinéma du Congo, émission oyo emesana mingi kolobela makambo ya baartiste. Nakanisi bino moko bomonaki na matanga ya Dadi Kitambala makambo oyo elekaki. Mais eloko ekomi kosala biso mpasi na miniti oyo, famille ya Dadi Kitambala, eloko basali mwasi na ye na miniti oyo, ndenge tozoloba boye, mwasi ya Dadi Kitambala babwaki ye libanda na bana, na ebele ya bana oyo Dadi Kitambala atiki. Mais famille etali yango te. Mpe lisusu leki ya Dadi Kitambala azwi telefone ya yaya na ye, alingi te kopesa mwasi na ye. Donc ye azwi telefone wana, baappels nyonso tu oyo ezoleka, babenga Dadi Kitambala, ye nde azoyambaka. Oyo nyonso tu ezoleka, ni ayebisa te ke mwasi ya nani, ya yaya na ye, ke makambo ezoleka boye, bato bazobenga boye, azoloba te. Na minute oyo nde toloba mpe boye, mwasi ya Dadi Kitambala aza na avocate na ye, mais avocat wana tozobenga ye mpe aleka na émission mpo totuna ye mituna, azoboya. Mwa histoire moke bolanda, tolakisa bino na eloko oyo elekaki na Stade des Martyrs. Bino moko bolanda. Nous invitons Armand du Théâtre Plus. Merci. Nous allons inviter maintenant l'international Lelo Pele. Merci. L'international Lelo Pele. Nous invitons également les sosies. Vive les sosies. Les sosies. Passez directement. Dans le cadre de délégation, nous bien chanter. Troisième version, une version magnétique. Le rouge, Margarita, Erika, Bonaki, bonjour les amis. Vive Olympia Pecos. L'équipe Nana Lumière. Les amis du théâtre. Les amis du théâtre. Juste vite, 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 écoute vite à nous avec le président Omar Kabongo. Nous invitons également Dynamique des artistes du Congo. Le groupe du président Sopele. Merci. Tozonga na nsima te, obata baolekisa motu nyonso, cameraman nyonso oleka. Mama. Marina moto monene Lelopele, les artistes comédiens de la diaspora. Merci, Merci, le président Tour de la Chasse, Suzy Mantou, Jojo Boulette. Merci d'être là. Mayonnaise. Voilà. Merci la Fondation Simon Fouga. Voilà, nous demandons avec le service protocole ya Sekuteko. Yo moko awa oyeli kotelemi awa, avant bayebiso ede biso nanu kodéplace awa, ezala vite mpo banda. S'il vous plaît, les autorités, s'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît. La presse, s'il vous plaît, pardon. Moto oyo azosala interview, yo moko déjà yo. Tozonga nsima. Abonné HD Energy. Azoloba avec kanda, avec colère, parce que aza moko oyo dadi toyebi toza bana mike mpe tozokola. Lelo ebembe ya kongo ekoma décomposé. Tomonaki Chiko Pululu, eloko nini esalemaki? Balelaki ye na honneur, mais ye dadi bamemi ye na stade pake eza na stade, mais ezala décomposé lisusu par rapport ya famille. Soki bapesaka na baprésident ya théâtre, bapesaka na baprésident baartiste, peut-être elingaki ezala mie. Bino bafamille oyo botikali, oyo bozolanda, boyebake artiste aza moto ayebani monde entier, aza famille na ye oyo ya biologie na oyo ekomi ya mosika lokola oyo ya bango famille artistique. Bomoni eloko ekomeli ya dadi mpona bafamille etikali ya Fredi, conseil nini okopesa na bango? Conseil eza kaka ke nalobi te ke biso kaka baartiste nde tokufaka te. Nzambe mpenza abatela biso mpo makambo oyo esila. Bafamille mosusu bakomi kolinga kutu ondire ete biso tokufa na biso mpo bango bazwa bambongo. Tala eloko basali, donc eza mawa mingi na soni. Mais okolobela bango nini? Bango bamonaki malamu kutu ye akufa na ye mpo bango bazwa mbongo bakabola. Merci, naleli kolela mokolo eza kaka na olela me na motema naye mbongo yango tozwaka na biso mpe eloko te. Mais lero ntango ngai nasepeli, lero toza na biso pia biso toliaka na biso yango, mpo bato mosusu bauti bamboka baya onyokolaka bamama, bato ya mama Olive na bapremière dame, baya onyokwamaka bango mpo nde bango mpe bana bandeko na bango mpo baya okundaka kaka biso lere nyonso. Eza mawa na famille ya soni ya ndenge wana, soni. Tozoyebisa bango bopesa biso tosima, balingi kutu te, balingi kutu koyoka ata bato te, balingi kutu te. Nsima na bango ngai nakoloba kaka ke merci bato ya mikili, bomoni bino moko ndenge eleki. Nsima balobi yo basumu na bambala osomo tolie mbongo, toliaka mbongo te. Bomoni yango, toliaka mbongo te. Tolingaka totia mutu na place na ye. Soki amememe eza lelo masumu, ezala elombe, ezala ngai, ezala nani, toza bato tokokende. Me balela ngai avec honneur ya kombo na ngai monene wana, boye te. Vraiment, bomoni ya Fredi alobi avec émotion, ya Fredi alobi avec émotion. Bolela ye na kombo na ye na oyo asala bana poto, bamikiliste, basoutien nyonso bosalaka mpo na bana Congo, mpo na baartiste. Bomoni ndenge ya Fredi alobi. Ya Fredi, oyo eza Télé Congo Global TV, un mot mpo na chaîne esala biso bien. Ah, lero eza ntango kokumisa batele Congo te. Eza kaka mpona koloba mawa na bino topartage. Oh, merci na Télé Congo Global TV, merci vraiment mpo nalingi kutu nasolola te, mais mpo na bino, avec respect, Télé Congo Global, Nzambe apambola bino. Boyamba baartiste, bolobaka bosolo, ezalaka makambo ya lokuta te, polémique te. Nzambe akopambola bino. Merci beaucoup. Oyo eza servante na bino. Merci. Namoni bino moko bolandi mwa image moke oyo ngai nalakisi bino. Yaya, eza pasi, donc pasi mingi mpenza na motema. Eza pasi kotala artiste monene oyo ayebanaki monde entier mobimba, Dadi Kitambala, oyo ke soki atelemi lelo azojoue, moto nyonso ata azosepela, moto nyonso azoseka, donc ezosala moto nyonso bien. Dadi Kitambala ojoue, asepelisi monde entier, mais ezosala pasi na place oyo kotala place baleli Dadi Kitambala. Yaya, mpo na nini famille ezosala boye? Ata nga mo Noela nde natelemi boye, nayebisa famille na ngai, soki nga lelo nakufi, batika ngai naza artiste ya groupe Le Volcan, bakokunda nga mpe na association na biso ya baartiste, bakokunda nga, mais jamais na eloko oyo basali Dadi Kitambala. Dadi Kitambala bakundi ye lokola mwana moke, mpe bato baleli Dadi Kitambala poli. Mpe lelo babengani mwasi ya Dadi Kitambala na ndako mpo na mbongo, mpo na mbongo. Mbongo elobi nini? Do batala ata susu do bolingo ya mwasi wana bazalaki nango ntango Dadi Kitambala azalaki. Seke ntango Dadi Kitambala azalaki nde bazalaki na bolingo ya mwasi na ye. Siko bobengani mwasi na ebele ya bana wana, soki nefu oyo aza na bango, obanda na bango wapi, osuka na bango wapi? Ata bino moko famille, mpe bino bato boza na poto, ngonga yango ya ntango oza artiste, oza na bapays nyonso to ozali, ngonga yango oyebisaka famille na yo: nga soki nakufi, yo famille na nga komonana te, tika nga na groupe oyo na jouaka, basalela nga. Soki omoni bango basali, bakoki te, nde osali nini? Bino famille bosali nini boye? Eza pasi. Mbongo oyo mama Olive apesi ya ebele oyo bapesi, mbongo bapesi famille na mbongo mama Denise abimisi mbongo oyo asengi ke 15 000. Yaya, 15 000 mama Denise apesi mpo bakunda Dadi Kitambala. Bino famille botia te eloko moko te. Bocontribue ata na eloko te, mais boke kotia Dadi Kitambala na podium moko boye, podium ya nani balela ba artiste te. Banda ba artiste babandi kokufa. Exemple no ya moke, bomoni no Pululu ntango akufaki, tala place balelaki nani Pululu. Mame Waso, tala place balelaki Mame Waso. Eh, Mindondo awuti kokufa, ata bino moko bomoni yango te. Moke na biso, président na biso oyo awuti kokufa, nani président na biso oyo nabosani te, mosusu nakobosana nkombo. Botala na place baleli baartiste, mais tala place baleli Dadi Kitambala. Ata bino moko, famille elobeli bino eloko te. Mpe na ntongo nango lisusu, mama Olive aye abakisi enveloppe, eh? Donc nyonso to wana bino bolie na bino yango. Donc bino bosepelaki Dadi. So totali bien, seke bino nde famille nde bobomaki Dadi Kitambala mpo botikala na bomengo na ye. Mais boyebaka place mowei akei, ata kufi, ata bino bosepeli na mbongo, boyebake mbongo wana ekoganga. Lobaki bino famille nde botiaki mbongo, lobaki na ebemba Dadi Kitambala to bino bocontribuaki ata na fleur oyo ya pamba bino bosalaki. Mais soki bosalaki te, soki baartiste bacontribuaki, baartiste bauti mosika, baoya bapoto wapi, bacontribue mpo na Dadi Kitambala, mais nyonso wana bino famille botali yango te. Tokoyebana na bino, bolia mbongo wana mpo esali mpasi. Baartiste bazolela, baartiste baleli, mutu nyonso to aleli, bobeleli président Masumu alie mbongo, président Masumu alie mbongo. Mais bino mo bauti kolanda na image moke nalakisi bino wana, président Masumu ndenge azolela, président Mbalo Sombo baleli, bango nyonso bazolela na matanga Dadi Kitambala, bandimi te na eloko bosali. Mais bino famille bocontinue. Botala sikoyo, napesa bino ka mwa exemple ya mokie, mwa image ya mokie oyo. Botala place balelaki Pululu, bongo tozonga na nsima. Kende lisusu, kende lisusu, puisque tolingi koyoka. Tozonga nsima. Ya babosi, komba ya babosi. Aza ofilme beni bazwi mapinko, tout est normal. Filme nga, soki ofilme nga mpe etali yo, eza ba image na yo. Bazwi pingo, bakisi bana, bavai nyonso ya bana pingo, so bapesa mbongo, etali yo. Baprésident ya bagroupe baya awa, baprésident ya bagroupe. Sécurité, sécurité. Esobe, habillé en Japon. Voilà président ba sécurité soki oza président groupe te koya te bakokitisa yo soki oza président groupe te eh, papa fleur fleur yo moto fleur awa te bazozongisa fleur awa te kita zonga zonga président groupe kaka yo okomata te pardo bakokitisa yo bakokitisa bomatisa ye te bomatisa ye te. Kinshasa mobimba na ndenge tolekisi bajour ebele mpo na kobongisa matanga oyo, matanga oyo esimba. Tozopesa merci na Nzambe ndenge mbula ebeti te pour que matanga na biso eleka normal. Alors na famille ya Pululu tozopesa lisusu merci mpo tosanganaki mbala ebele, plus de trois fois, mpo matanga oyo tosala yango elongo. Topesi merci na bato nyonso bazalaki na biso na prière. Topesi merci na bato oyo basalisaki biso lokola mama Olive Lembe, topesi ye merci mingi. Topesi merci na Hotel de Ville ya Kinshasa, merci mingi. Voilà, sikoyo ndenge tosalaka toujours, tokopesa honneur na ndeko na biso Pululu ndenge atiki biso na hymne na biso ya ba artiste comédien. Wapi technicien? Ezali prêt, déclenché. Zela, zela, ekobi ozala motema pio. Attention, bolanda, attention, tia volume makasi. Motema na loboko na motema. Vive les artistes comédiens. ANTBC. Solidarité, la dignité et l'honneur. Topesi bino merci. Maboko mpo na biso, s'il vous plaît. Merci, on peut descendre. Eh, ya soni esali nga na pasi na nzoto malili. Bino moko botala nanu, bino moko botala nanu Pululu, botala terrain ya Verodrome kota Kitambo nanu ndenge ezali, mwa terrain eza ya moke, mais botala podium oyo ba place baleli Pululu. Botala podium oyo basalelaki Pululu pona ba artistes baya kosala mwa basala spectacle. Sikoyo botala stade de Martyrs oyo bapesi Daddy Kitambala. Hein? Pululu kutu mwa terrain ya moke wana, bino mo boyebi terrain Verodrome ndenge ezalaka, mais tala place baleli Pululu. Pe alelami na sentiment, alelami na place ya monene. Sikoyo Daddy Kitambala, place bapesi ye terrain oyo bino boyebi balelaka ba artistes nyonso bakufaka, hein? Na stade de Martyrs. Mais botala modèle oyo baleli Daddy Kitambala. On dirait mutu moko aza inconnu. On dirait kutu aza ata na famille te. Tala grandeur ya pasi. Fa, eza pasi mingi. Donc famille penza nde bofingisi ki pauvrete na bino nyonso. Botika kowelela mbongo na ba artistes ko. Soki botikaki ba artistes bakunda ya Daddy Kitambala, mais sango kutu ya Daddy Kitambala esalami boye te. Bapesi bino mbongo, basali nyonso tout ya cercueil. Mais bolakisa te eloko te, bemba Daddy Kitambala nanu epoli nanu. Ye Daddy batu bakoki kopusana pembe te pona solo. Mais Pululu oyo akufi, Pululu ebembe na ye efandi, batu baleli, batu basali nyonso to basengaki basala esalami. Mais ya Daddy oyo esalami, ya Daddy na ndenge ya nani ya Pululu esalami te. Podium kutu place ba artistes kutu balingaki kutu basala ata mwa spectacle eza te. Eh, mwa podium moko ya mukie. Donc batu bakoki kutu ta ta komata ni Pululu. Donc botala nanu bino moko. Podium yana kutu oyo bino bomoni yana eza kutu nde ba artistes nde baye na mawa. Baye kobakisa mwa podium ndambu mpo ebakisama mpo balela Dadi Kitambala. Soki botali place oyo batiaki Dadi Kitambala, donc eza lokola mwana moko boye ya 12 ans, mwana kuta 12 ans kutu bakotiela ata place ya bien. Donc mwa mwana moko boye ya une année akufi, sikoyo batieli ye donc mwa podium moko, batieli ye kaka mwa place moko ya mokie, mwa katafare moko boye ya mokie mpo baleleka. Sikoyo na ebele ya mbongo oyo bapesaki bino famille, botie yango wapi? Botie mbongo wana wapi? Mbongo wana botie yango wapi? Likolo ya mbongo. Na likolo ya mbongo bobengani na mwasi ya Dadi Kitambala. Likolo ya mbongo bobengani mwasi ya Dadi Kitambala. Botala ata bana oyo baboteli bino te. Ebele ya bana na nyonso tu botie bango wapi? Pe mwasi wana botie ye wapi? Na minute oyo akende wapi? Akoma pe nani? Donc soki bozalaki na bolingo, bolinga bozwa mbongo wana eza ebele. Po namoni kutu eloko kutu bosali kuna na matanga ya Dadi Kitambala te, pona baka bosali na bino eloko te. Po soki tozwi enveloppe oyo mama Olive ayaki kotika, bosalela yango pe te po bo bouger na bino pe yango te. Bolinga bozwa ata mbongo ndambu, bokaboli ata mbongo ndambu, bo raisonner ata bolingo ata ya bana wana nanu. Ata soki bozwa ya mwasi te mais botala ata soki oza mama oyo oboti Dadi Kitambala, botala nanu bolingo ata ya ba koko na bino oyo baotelengana na mwasi ya mwana na bino oyo bolingaki tango mwana na bino azalaki na bomoi. Donc mbongo ekaboli bino na ba ekaboli bino na nani na, na nani na mwasi ya na ya mwana na bino mbongo ebendisi bino sikoyo natuna no soki Dadi Kitambala azalaki artiste te alinga akundama ndeni mpo mama Olive basali eloko wana mpo bayebi ke azalaki artiste oyo ayebanaki monde mobimba bandeki kosepelisa Congo sikoyo soki azalaki artiste te mpo na bino famille alingaki akundama wapi mpe bolingi bosala nini ese mbongo bino boweleli bolingi bozwa yango bwape ya famille ya pasi Pe nga naloba yango nde naza boye naloba yango omoni famille na nga nde naza boye hein soki baza na vie ya pasi ba bimisa ki pasi na bango te ba bomba yango soki baza na eloko te ba bomba yango ata ba moni mbongo yango baye na yango ebele boye nga nakufi bao lela nga ba bimisa ki pasi na bango te ba tika mbongo soki esili esili po esila pe te bao pesa bango ndambu oyo bao pesa bango bao pesa bango lokola ba comedien eh lokola ba comedien nga nga mo nde naza boye naza na nga comedien naza comedien ti po na jouaka bien boyebi. Na jouaka bien. Soki mosusu nakomi kutu kokangama kangama mpo na kanda nde eleki. Donc kanda eleki donc nandimi te. Kanda eleki donc nandimaki te ke Daddy Kitambala lelo kombo na ye etambolama na soni. Nandimaki te. Mais eza pasi. Bino pe ba comediens hein tozongi pe nao epa na bino nanu. Bozo kufela pe nao nini? Soni pe lisusu nao cote na bino nanu. Bozo kufa kufa lokola ba mbinzo bokoma osala na biso kutu na soni na nga pe oyo nakoma oka eh mona soni eza kaka comedien akufaki comedien akufaki donc toloba kaka na mois moko na mois moko tokufa se combien de comediens oyo bakufi soni bolanda mwa image moke eh oyo nakende na oyo natunaki ba comedien mosusu oyo ba repondaki nga mokolo wana boyoka ba ni ba reponse na bango oyo bapesaki nga bongo tokozonga nsima. Mais esali nga mpasi mingi, tokufelaki papa na biso Mundueri Roger Vika na mwa ntango ya mokuse tokokufela Serge Solange Mindondo oyo nande kobenga ye mama oyo tando otambola kaka na ngai na makambo ya bale toye koperde lisusu ndeko na biso Shigo Pululu kizengi international lelo lisusu toye kokufela ya Dadi Dikambala mobala lolendo Tusuki Tomina vie auti kokende vraiment eza pasi na soni na nzela bato nyonso bakomedie bazokufa lokola bambwa eza nini bakisi na bino bamaji na bino bato bakomi koconsidere yango na bandenge moko ya mabe nga esala nga mpasi melo na osenga kaka me moto ayebaka nyonso eza nzambe nzambe nde mokonzi na manso biso bakongo tolobaka mototo totuka mototo tofutuka elingi koloba nini na lingala towuta na mabele tokozonga na mabele na mokili oyo nyonso tozalaka bafeti misato feti ya liboso eza ya kobotama feti ya mibale ezali ya libala Feti ya misato yango ya kufa ya bokabwani mpe ya pasi oyo ekomeli biso lelo, to perdre ya Dadi Dikambala esala nga pasi. Mais lelo naosenga na baninga na biso ba artistes comediens totika lolendo. Lolendo etongaka te. Soki tozomona ebembe ya baninga na biso bazokufaka, elobelaka biso eloko. Lolendo etongaka te. Ba oyo mpe bapesi na mosala ya magie ya bankisi mpo na mosala na biso batika. Mpo nini kaka ba vieux baotikalaka? Ba vieux masumu basali mingi. Ba vieux baotikalaka, ba vieux lombe. Biso ba jeune tokendaka tosambelaka mingi, totika futilité. Soki bolingo ezali, tokotonga, tokende liboso. Mais eza liwa. Bamama fufu mpe bakufaka na bango, bamécanicien mpe bakufaka na bango. Oza comprendre? Mais lokola bayebani te, moye toyebaka mécanicien mpe mama fufu akufaki kuna eza te. Biso toya bavedette, yango toyebana. Ça va, nyonso da yango wana ndeko na ngai uti koloba, me tolela kaka, tolela kaka, eza liwa, liwa eye. Soki babike bato bakokufa, touti kolela bato ebele, donc eza kaka liwa. Po liwa etali kaka te ke biso kaka baartiste te, toza bato ebele tozokufa, mais lokola biso toyebana nde yango wana emoni ke bato bakomona bamonoko ke o boye na boye, boye na boye. Mais soki eza poison, soki eza nini, wana eyebi nde bango bato bayebi ndenge moto akufi. Mais tolela kaka na baninga, totika koloba biloko mosusu bongo, eza kitoko te. Po aza ndeko na biso, esali biso pasi, toyoki motema pasi ya Dadi, toyoki motema pasi vraiment. Po aza yaya moko azalaki bien, azalaki bien makasi, ayebi kosolola na bana, donc nayebi te, aza mayaya moko bien. Donc mobali ya nzela, donc nasepelaka nde kaka ndenge alobaka mobali ya nzela minu, mobali ya kitoko. Donc akei lobi toyebi te, mais lobi mpe ekozala nango motu mosusu normal boye. Bato bakokufa chaque jour, chaque jour Nzambe asala bato bazokufa. Lelo eza ye, me na pokwa mpe toyebi te eza nani nani akokufa. Eyabi kaka motu normal, eyaka baartiste te. Lokola ayeba nde yango wana omoni bakombo eke bavi na bango, soki eza bavi na bango eza bapresse. Bon, moto ayebi ndenge amemaka vi na ye à part Nzambe, me moto ayebi ndenge amemelaka vi na ye. Totiki kaka nyonso epai ya Nzambe, Nzambe moko ayebi. Bonjour président. Bonjour ya. Président, donc eloko ezolekela bato mingi na mokili. Tomoni kala mingi te touti kolela Mondweri, kala Mindondo akufi, lisusu touti lisusu kolela Pululu, lelo lisusu ekomeli biso esu na Dadi Kitambala. Donc eloko oyo tozo comprendre te eza nini oyo ekoma mpona baartiste. Ya mokano ya Nzambe, secret ya liwa Nzambe moto ayebaka. Voilà, donc toloba te ke o bato o nini, non. Seka liwa Nzambe moto ayebaka, donc ye nde ayebi le pourquoi. Mais biso mpe bato, il est vrai, tokomituna baquestion: pourquoi, pourquoi, pourquoi nous, pourquoi nous? Ce qui est important, mais seka liwa Nzambe moto ayebaka, ouais. Merci président, mpo ezoloba bamingi bazoloba o bino baartiste boza bajaloux, bozotiela na baninga bapoison. Soki oyo aleki yo, il faut tiele poison mpo oélimine ye mpo yo tikala. Donc eloko wana ezoloba bamingi, ese baartiste bazokufa na bapoison to eza ndenge bato baoloba eza yango te, to eza ndenge esala? Mais écoutez, biso tu toyebi ke vieux Dadi abelaki, vieux Dadi abelaki, voilà, baopéraki ye et puis après opération esali oyo esalaka wana. Donc voilà, c'est un peu ça. Batika na bango loba oyo baoloba wana, batika koloba oyo baoloba. HD la Congolaise TV là. Papa. En tout cas, mama, nasepeli mingi komona bino. Biso toza toujours na mawa nasi oyo ya Pululu, tozalaki na bino, toyesu ya Dadi. En tout cas, mama, nyonso ya nzela ya biso nyonso eza osala biso kaka mpasi mpo biso bacomédien nde tozokufa. Donc yango totelemi na molimo oyo tokokufela eza mosika. Biso tosalaka ba art mpo toteyaka bino na plateau babengaka lisolo. Biso tolakisa bino awa biloko ya bien, biloko mosusu oyo tolakisa bino yango ezosalama na kati ya bandako na bino, po ekoma sikoyo biso toma kokufa, toma kokufa, toma kokufa, tolemi mpe. En tout cas, Nzambe bayokela biso bawa. Mama, ngai komona ngai maneke nasir na bakisa monene oyo moto ayebi. Merci en tout cas, mama, nasepeli bajournaliste. Merci papa. Bonjour cordon. Ah, bonjour, bonjour maman. Cordon, tolingi toyeba, tozo comprendre te monde oyo so tokómi na suka, so mpe balobaki, Nzambe alobaki ke na mokili suka nango bokoyeba na bato balongwa. Ndo tokocomprendre te. Kala mingi te awa touti kolela Mindondo, après Mindondo nani, papa na biso nani, nani, Pululu, toya lisusu aya ya Dadi. Donc tozo comprendre te eza nini mpona baartiste, baartiste bazokende boye mpona nini? Donc conseil nini oyo opesa na baoyo batikali? Toyeba te. Ah bon, problème oyo ezali ke bato bazo comprendre te. Toza monde ya baartiste comédien na monde, na kati ya République démocratique du Congo, ce sont les artistes comédiens nde baza ebele. Ozomona yango esala ke baartiste comédien ta bakufa, bato bamona lokola ke tokufa mingi. Eza nango normal, eza normal. Oyo eyaka, eyelaka bato ebele. Lokola batiaka biso ka yango, ozomona ke bato bazokufa, bamona ke bato bakufa mingi. Mais tokoki kosepela te ke liwa eyaka ntango nyonso, ezalaka heure nyonso. En tout cas, mpo na biso ezala mpena kitoko te, eza kitoko te, eza likambo eye neti likambo ya ndeko na biso Dadi eleki, bato bazoloba loba mingi, bolimisi, bato baloba mingi ke ndeko na biso batiele poison. Eza poison kaka te, tolongolaka biloko wana ete bato baloba mosusu, ntango mosusu poison. Vous prenez, ngai naza. Koko ya médecin. Vous voyez, quand vous prenez beaucoup la bière aussi esalaka mabe na kati ya nzoto. Il y a aussi typhoïde. Typhoïde mpe soki otraite ye te, akobe biso mpe kati ya nzoto. Na biloko eza ebele mpo bato akomi kaka koloba ke non, oyo bapoisonne, batie biloko mwa ndenge wana, baartiste babomana entre bango na bango. Non, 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 c'est pas ça. Aza mutu akoki kozala mpe nde babiki azalaki mwa mutu ambiance, peut-être bano mpe komina mwa masanga mingi, peut-être mpe azalaki na typhoïde, atraitaki yango bien te, ekobebisa ye nzoto mobimba. Donc c'est ça. Merci, président. Tongi totuna conseil nini okopesa na bajeune, mpo tozomona bajeune ka nde baokende, baoyo babanda théâtre, bato ya liboso neti baprésident Masumu, banani, baprésident Elombe, bango oyo bazali, mais tozocomprendre te, bajeune kaka bazokende, bajeune baokende. Conseil nini oyo okopesa bajeune nde yango to? Conseil mpenza na kopesa, je donne l'exemple yanga moko. J'ai 27 ans de carrière, hein. Peut-être mpe bato mingi mpena bayebi na bango nga te, me nasala mosala na nga na misa bana ebele. Prenons l'exemple ya Pululu avant akende pa Saisai, Pululu aleke mpa na nga. Je donne l'exemple aussi ya Serge Luyeye na groupe Sans Souci, aleke mpa na nga. Ocomprendre? Mais ntango bana bazo koluka ndeke succès, omoni succès nde ntinaka bato baluka banzela mosusu mpe bakokoma na kokufa. Ozomona bamikolo wana, je donne exemple Bodo, Elombe, bamasumu de Brende, ndenge olobi, ce sont des vieux oyo toyebi ke batamboli boye, nde eza pa oyo biso tobi totambola. Mais bajeune na leçon na biso keno banda kotambola, otala bajeune, ah, lolendo alingi bamona ye ke bwana azoleka esika azali, bato bamona ye, c'est ça lolendo. Ntango amona ke moninga aza likolo, bato baotala ye mingi, nga mpe nasala bamona nga. Ozomona yango oyo ntina bato bakende na bisimbasimba. Ntango bokomi na bisimbasimba, boumela te, boumela te na vie. Masumu ye wana aza ti lelo. Masumu a des parcelles, Masumu a des véhicules, est-ce azwango na kisi? Mais bajeune na lelo balingi kaka baluka bazwa mbangu mbangu. Yango nde eloko ezoboma bajeune, kisi. Suka na omoni ya kisi, so moto akwei, akweyaka libela. Botala bato boni basala succès na Kinshasa, ntango akwei, akwei libela. Ata alingi atelema, akoka te, parce que kisi na art ezalaka soki ozwi mbala moko, ya mibale esimbaka te. Ya mibale soki eswi, eboma mbala moko. Donc ya liboso omoi mpe so ntango molai, 20 ans, 30 ans, ozala yango succès. Mais so mpe ezoka 5 ans, 3 ans, esili, esili, okei. Ozomona, tosala art mpona kosepelisa bato, toluka te art ekóma ya biso. Ozomona, biso osalaka art mpo bato basepela, mais soki komike biso nde tosepela, bato basepelaka na biso, balulaka biso. Et puis bajeune mingi ya théâtre basala théâtre mpo basi ya poto balinga bango. Ocomprendre? Mpo basi ya poto balinga bango. E basi wana oyebi azwaka mbongo ne ndenge nini, asalaka baaffaire ne ndenge nini. Bolimisanga basi ya poto, nabi bino nyonso te, nalobi bino nyonso te, mais toyebi basi ya poto oyo mosala na bango kolinga. Ata na mobali na ye atiki na poto, mais alingi mwasi, mobali moko aza na Kinshasa awa. Mbongo ndenge mwasi wana azwaka, yo oyebi? To soki aza na mobali, ndenge mobali ya mwasi wana azwelaka mbongo, yo oyebi? Makambo nini oyo mobali wana alobaka na mbongo apesaka mwasi na ye, akopesa yo? Donc c'est ça, nakosenga na bajeune kaka, surtout bao bazoya mikolo oyo, tozala vie ya mbangu mbangu te. Ndenge balobaka na bakoko na bakoko biso, baloba museleke etakima mbangu, alekaka lidusu. Malembe malembe na vie, Nzambe akosalaka ye tokóma. Voilà, c'est ça eloko na ngai naloba kaka moke. Yango wana tolingi toyebisa mpe na bino, ondie booloka biso, bino ndenge bokoma oloka biso baartiste comédien. Ntango tozokɔta awa, bapeti na biso ya mike mike batekaka babadge, baoteka photo ya président Dadi. Il y a une jeune fille là, alobi ke non, bobomba yango, eleki ebele, bobanda kosala nde ya météo. Donc bino booloka biso, donc public mpe batika koloka biso. Donc yo ozoya no kotala, oyo kolela na biso, obanda koloba bato bobomba, bobanda kosala ya météo. Météo akufa, ekomi kindoki te? Météo akufa, ekomi bino sentiment keno biso bato tokufaka, bino boyaka bastade, boya kokutana mibali na bino, boya kosala bacommerce na bino. Non, mpo na météo tolobi non, esimba te. Météo ya kobika, météo ya kozala na bato avi. Mbote mingi na Espérance Ebongo, la patrona, donc mokolo chaîne oyo. Mbote na ngai lisusu napesi na camarade na ngai Bovik Fwamba na Afrique du Sud, zwa bambote. Pourquoi pas à toi, hein? Igo Mbuta le coach, napesi yo, napesi mbote na ngai mpe na mon ami Kitoko, hein? Mon ami Kitoko, napesi yo mbote. Basile Kitoko, Innocent Mashaka, ah, Mr Versas, nabosana yo ndenge nini? Tala kaka yo, bambote, bambote. Mo colonel Digar Manzela na Pointe Noire, bambote na yo mpe. Yango wana baoyo nyonso bayebi ke nalingaka bango, bambote. Ndenge ezalaka, ezala kaka. Pourquoi pas à toi aussi, Dej Derik Amani, motema Marie Claire Yanganda ya na biso moko, bambote esika bozali. Baoyo nyonso topesaka bambote, soki borate mbote awa, boyebaka nayebi bino, nalingi bino. Napesi bino ba mbote mbote mingi. Donc ah, toza toujours branché na HD la Congolaise TV. Ok, bino moko boyoki ba réponse oyo bango moko ba comédien bapesi ndenge tozo kufa kufa. Ba comédien tolingana, tozala na bolingo. Botika ba rancune, botika rancune, rancune, donc rancune efuta nango eloko te. Rancune elobeli pe eloko te. Soki bafingi yo, fanda. Soki bafingi yo ekomami yo pe te ke elakisa ke mutu oyo bawuti kofinga ye. Botika rancune, totombola, totombola eloko na biso te, totombola art te. Art yango ekende pe na kokufa te. Bozo mona ngo te bino moko, bino moko ba rancune, bino moko kobomana. Donc muninga so asali oyo yo moni soki asali tika ya konzi. Donc muninga so asali oyo yoka il faut boma ye. Muninga so asali boye rancune na bino ezo suka na kaka mabe. Donc boye eza bien te. Tolingana. Totombola art na biso ekende liboso. Exemple tozwa kaka ya ba oyo bakeyi. Donc ba oyo bakeyi bapesa nao biso batu totikali tozwa nao conseil donc ezongisa biso nanu batu na ba oyo bino batu banda osala mabe botika nanu. Botika tozonga union tozala ndenge tozalaki tosala art batu basepela nango pe batu bamona biso nionso tout tobanda travailler bien. Merci mingi. Napesi merci na ngai na balandi nionso tout ya HD la Congolaise TV. Pe napesi mbote na ngai na papa na ngai oyo aboti nga hein papa oyo aboti Noella po lelo azala artrice munene pe bino bomona pe lelo akomi journaliste papa na nga Simo Biongo napesi ye mbote. Napesi pe mbote na groupe Volcan mobimba eh ha ta kaka na groupe oyo esala Noella azala lelo po ayebana pe oyo batu bayebi. Napesi pe mbote na ngai na cordon na ngai Ramses Ekombo merci papa. Mbote na ngai pe na mwana na ngai oyo ya motema eh Charite Tondo Tondo Bopeto merci oyo ya bino ba mbote yango wana Esperance Ebongo mama respect respect na Esperance Ebongo tala kaka yo nde moto ozo sala po biso lelo tozala HD la Congolaise TV oyo aboyi yo asala mokili na ye eh biso tozala te alongola biso merci bye bye tomonani na mokolo oyo ezali koya. Nakapalake na moneke o. Nakapalake na moneke o. Mwalomi na noi bobele o. Mwalomi na noi bobele o. Kuna bande ninga bobanda. Inono mbuma ba jene. Kuna yoke ninga boyoke.